nkombo na Nzambe Tata, Mwana mpe Tata Molimo Santu, batata na bamama, bandimi banso ya Tata Molimo Santu oyo tobengami bana ya Republique Democratique du Congo RDC, toyebaki toyebi mpe malobama na 1921 elobama kala eke luzatambola makanda manza yango ntango nango ekoki bilaka yango tozomona tata molimo santu tata simon kimon kiangani nzambe molimo santu le 12 octobre 2023 ayambaki bapaya ebele na yelusalemi e sikoyo bapaya mpe wana ntango bazongi bipai bazalaka bamemi sango e baoyo bayokaki sango yango bazalaki na nkamba te bayoki yango bayokameli malamu babi eh, eh, biso mpe esengeli tomata na yelusalemi toyende kokutana na tata Simon Kimbangu Kiangani, mokonzi ya lingomba, mokonzi ya bule. Nde yango wana tata Molimo Santu asengi na biso banso bandimi na ye, kobanda ngai moko president delege du collège ya RDC kino na mondimi ya suka ya kozwa batambusi banso, kobanda na responsable ya cellule ya poste ya district ya territoire ya province yaka lokola na ville ya Kinshasa, ba passeurs communaux, ba passeurs sectionnaires, biso banso tobiengami mokolo mwa vendredi oyo tomata na Yelusalemi ya sika na libiengami ya Tata Molimo Mosantu, esika kani akoyamba bapaya baye oyo bakokoma mokolo mwa poso. Me kobanda ngai moko kino na mondimi ya suka, ndenge nauti koloba, kobanda lobi mardi, mokolo mwa misato, mokolo mwa mine, suka mokolo mwa mitano, tomata ebele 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 na Yelusalemi ya sika, esika kani mokolo mwa poso tata mokonzi ya lingomba, mokonzi ya bule akoyamba bapaya bayike oyo bakouta bipai na bipai. Toyebi ete mama Mwilu abandi koloba yango ntango nyonso, soki ayambi mopaya, abandi koloba na biso ntango nyonso ete mopaya batalaka ye na elongi te, me batalaka ye na libumu. Toyeba likambo wana. Yango wana esengami na biso banso tomata ebele ebele ebele. Ba pasteurs provinciaux banso ya les 26 provinces, biso banso tomata na Yelusalemi ya sika. Nalobi nazongi lisusu, tous les pasteurs provinciaux ya 26 provinces ya RDC tomata na Yelusalemi ya sika na ba collaborateurs na biso, na ba district na bi, ba, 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 district na biso, na ba territoriaux na biso, ba cellules, ba postes, bango banso bamata na Yelusalemi ya sika, esika kani Tata Molimo Santu akoyamba bapaya baye o mokolo mwa poso. Tata pasteur provincial ya Kongo Central, nazongeli lisusu epai na yo, yo ozali mwelo to porte ya Yelusalemi, kotisa biloko bilei ebele, bamadesu, bamanioko, bambala, bafufu, bamafuta, emata ekota avant vendredi na Nkamba Nouvelle Jérusalem, Yelusalemi ya sika. Pe yo tata pasteur provincial ya Kongo Central, kobosana te Nkamba ezalaka pe na besoin ya carburant mpo na mosala. Karibira pe ezanga te. Ndenge mpe nasengi na ville ya Kinshasa, pasteur ya ville ya Kinshasa, pasteur provincial abosana mpe likambo wana ya carburant te. Le reste des provinces mpe toyoki ndakisa na Bandundu. Bandundu mpe ozali porte ya Yelusalemi ya sika. Kobosana te Bandundu ndenge ozali kobanda Kwilu, kobanda Mai Ndombe, Kwango, bino banso oyo mpe amoni na possibilité ya ngombe amema yango. Bafufu na Bandundu ebima ebele ekota na Yelusalemi. Bamadesu, bawangila ekota na Yelusalemi mpo ete esunga Tata Molimo Santu na bapaya ike oyo akoyamba bango mokolo ma poso. Yango wana abengi biso banso na bandimi na baresponsable nyonso tomata na Yelusalemi. Ba chefs de mouvement, association et service na niveau général, na niveau national, na niveau provincial, na niveau communaux et ainsi de suite. Totonda ebele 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 na Yelusalemi, moko azanga te. Vendredi biso nyonso tokota, pamba te mokolo ya poso Tata Molimo Santu akoyamba bapaya baye, ndenge Papa Diangenda abandaki koloba, ye toza ne Tata Simon Kimbangu Kiangani na maloba nete quand on vous confie une responsabilité, rendez-vous important. Donc biso banso bandimi kobanda mondimi ya yambo kino na nga papa président de délégué du collège ya RDC, tozomata na nko kobanda lelo kino vendredi na Yelusalemi ya sika, esika kani tata mokonzi ya lingomba, mokonzi ya bule akoyamba bapaya oyo biso tozokopesa maboko, totondisa nkamba na ndenge esengeli, pe na bilei pe na makambo nyonso, totondisa yango, tosepisa Nzambe wa biso, ye asepela, biso tozwa mapamboli, bapaya ne pe basepela. Ntango bapaya ne basepeli, Molimo Santu asepeli, biso pe tozwi mapamboli. Nde natondi bino botondi okombo ya Tata, Mwana pe Tata Molimo Santu. Amen. Na kombo na Tata, Mwana pe Molimo Mosantu, mokolo mwa lelo toye na chaîne ya television ya Eglise Kimbanguiste oyo ebiangami Ratelki, oyo ete tosili koyamba mbela ou bien message ya Tata Molimo Mosantu, Papa Simon Kimbangu Kiangani, mokokisi ya bilaka. Yango wana bana engumba Kinshasa, Balingami ya Tata Molimo Mosantu, Papa Simon Kimbangu Kiangani, Nzambe wa biso azali kosala ya minene mpo na biso. Maye masakolamaka uta 1921, mokokisi ya bilaka Tata Molimo Mosantu Papa Simon Kimbangu Kiangani azali komema biso na bilaka wana. Lokola towutaki fete ya le 12 octobre, tomonaki bapaya ya minene mpo ete Nkamba azali koyamba mokili mobimba. Mai ya minene ya bikamwa oyo bapaya oyo bamonaki na Nkamba ya Yelusalemi bamemi sango na bamboka na bango esika bango bakendelaki. Yango lelo mokili, bakonzi ya minene bazali kobongama koya kotala Yelusalemi, komona Nzambe Molimo Mosantu. Yango Tata Molimo Mosantu asili kobianga biso Bandimi ya Kinshasa, ba tata pe ba mama, sango ya esengo oyo ekomeli biso po maye esakolama, yango lelo mokokisi na bilaka azali kokokisa. Tango tosili kozwa mbela ya Tata Molimo Mosantu ete biso bana engumba Kinshasa tosala programme ya kitoko na ba communes nyonso, ba tata, ba mama, bandimi, banda mokolo mwa lelo preparation dejà ebanda po ete vendredi biso banso tozomata na Nkamba Yelusalemi mpo na koyamba bapaya minene ya motuya oyo bazali koya na Nkamba Yelusalemi. Yango wana Tata Molimo Santu asili kobianga biso. Batata mpe bamama Kimbanguiste, biso Kinshasa, biso nde bato tosimbi Nkamba Yelusalemi. Mokumba ya Nkamba Yelusalemi eza na mapeka na biso. Yango biso toza bato ya liboso ete totombola likambo ya Tata Molimo Mosantu, yango ekende liboso. Bongo lokola tozali komata na Nkamba Yelusalemi, bapaya bakoya ebele kuna, mabota na mabota bakozala. Yango tosengi mokolo mwa lelo, bilaka oyo tozalaki koluka yango ezali kokokana moko na moko ndenge mokokisi ya bilaka azali kokokisela biso yango. Na mwana Kinshasa, moto ya kotikala aza te. Biso nyonso tokende komona na miso, biso tokende koyoka na matoi, mpo ete bapaya wana bazoya, bazoya mpo na bilaka oyo esakolama mpo na biso. Tobanda deja kosala baprograme ya transport mpo ete mokolo mwa jeudi biso nyonso na nzela ya Nkamba. Vendredi baoyo bakolongwa avant balongi jeudi, biso tolonga mwa retard, tolongwi vendredi mpo ete bapaya wana bakoya samedi, nde dimanche ekoyinda na Nkamba na ndenge ya moke te. Voilà message toyaki na yango mpo na kopesa engumba Kinshasa. Yango ya mingi, bino bandimi ndenge bozolanda, bokozwa makambo ebele na bapasteur communaux, bapasteur sectionnaire. Tosilisi na nkombo na Tata, Mwana, Molimo Mosantu. Amen.